Bonjour, ba maman. Bonjour, ba tata. Bonjour, bandeko. Ngaïnde, Jean-Pierre Pipina, Nyangala 4 dollars, mon 5 na diamant. Oyo, bozoyoka, ba audio nyonso, ba vidéo nyonso, ba zo sekangai. Pona maladie nanga. Nga na botama pauvre, pauvre, pauvre. Na maman nga pauvre. A polisi nga na pasi. Nga na zamwana na kola na yolo. Mais tant que na monaki, pauvreté, le kaki na maman nga, azalaki kaka maladie, maladie. Na landi baninga, to bandaki mbujimai. Après, na kei, na Angola. Koluka, pour un jour, na komisa maman nga pe bien. Mais lelo, vidéo na ngai oyo na zoyi bisobino, eza ya souka. Ngai naza maladie. Nana problème ya greffe de foie. Naza na problème te, na ndenge, batu bazoloba, nazo manje, non. Ngai na lukaki mbongo na pauvreté, na zwa ba mbongo, na somba ba ndako na Canada, partout, na zana ba bien. Mais problème na ngai, ndenge bomona ki na zoli la, na bengi, Muninga, Didi Kinwani, na mama mbuya Angel, pona yebi sabango li kamu na nga, na zana ngo, li kamu na zana ngo, Isali, pour expliquer l'air tozalaka au salam sala, na remetaki, mbongo nanga, na muninga, Ignace Moleka, na leki na ye, Wivine Moleka. Mbongo nanga, ignace au total 280 000. Depuis 95, ça fait 27 ans. Alors, lokola na komi maladi, bezomo nanga, egala zalaka na yeta boyete. Famille Moleka, eza famille nanga. Baza bandeko nanga. Moutou nyon sabina nanga pipina Moleka. Po papa Moleka, liboke alinga kinga miki. Na mama. Soki na benga ki didi kinwani. Soki na fondre, ezala ki po lèr, mama, mbouyi, lèk nanga mwasi, na didi kinwani. Je vi didi kinwani après 16 ans. Na maman bouyi 21 ans. L'air na moni bango. Pipi nan dele nini. O kondi bouyi. Bango ba fondre. Nga pe na fondre. Na zala ramote ma makasite. Eza teke na zole la pasi. Ou ndele nini. Na maladi. Na zama moutu. L'air na moni baninga. Jiji kinwa na zole la. Nga pe na bandiko lele. Me l'air na zo filme. Na ABC nde koko filme te. Na zana emotion. Alors. Mais, n'ayez pas dit que, à Koutchangaï, dans les réseaux sociaux. Mais, problème, on a bien dit, Didi Kinwani, Ezali, Pona, Ndeko Nanga, Muninga Nanga, Ignace Moleka, ça fait 27 ans, na pesa yembo Nanga. N'ayez, tokende kote kadyama Nanga, Bisomi Bale, 200 000. Moussousou, Toke narna leki na ye, na piscine, na teki, mbongo et tikali, 80 000, tozo bombelo na compte. Eza leki na nga wivin moleka. Eza li kambo a teke, tobo ya po aza maladi. Toza bandeko. Ngaye na poko mema Ignace, ndeko na justice te po na maga mambo. Il faut kaka conscience.